Voter ba maman pe ba papa ya maman sociale MK ba maman pe ba papa ya maman sociale MK lelo toye na elambeli ya maman lelo toye na recette ya mbika mbika toko sala mbika na biso ya mbuma toko kende nango malembe malembe étape par étape voilà awa naza na mbika na kolakisa ndenge nini na kosala mbika na nga ya mbuma po to mona ndenge nini na kosala yango mbinzo eza wana na sana mbisi na nga yango wana deja eza nettoyer biloko na nga nyonso oyo tozomona eza nettoyer donc nazo présenter biloko nini naza nango besoin naza na ndembi na nga awa naza na tomate na nga ya fraîche hein? Tomate ya fraîche ya mbuma deja na kati bien nettoyer na koloba pourquoi na kati yango mike awa. Et puis mon sous na kati yango minene na ko expliquer pourquoi na kati yango bongo matungulu na nga yango yo na koza nango besoin naza na tomate ndembi matungulu naza na besoin ya mungwa naza na besoin ya cube magie oyo ya vegetable ya ba légume hein? Et puis donc yango matungulu tomate ndembi cube magie mungwa parce que mbika ezwa katempo ekota saisonnement naza na ai nanga ya poussière awa na kosale la jimbo mwandambu na likolo na yango na kocha mafuta ya mbila mais oyo eza ba ingredients on a nango besoin on déjà na préparé donc étape par étape mbi kanabiso et bimisaka mafuta donc et bimisa mafuta na koleka na konika yango lisusu parce que mbika et fina na malamu malamu ezala vraiment bien comme ça tango ekobimisa mafuta na yango yango ekozala resi po na kosala mbika ya mbuma donc voilà mbisi na nga mbinzo na nga yango wana ai na nga ya poussière jimbo na ngai naza na ndembi naza na matungulu naza na tomate naza na mungwa naza na cube magie cube oyo ya légume donc oyo eza cube ya légume na kosalela yango eza cube ya légume eza nango na kocha cube magie te na kocha oyo ya ba légume wana donc voilà tokomona nyonso ndenge nini na kotravaye yango po to réussir recette na biso ya lelo ya mbika ya mbuma awa naza na mafuta na nga mbila eza obligatoire te mais na préféré na kocha yango mbika ebimisaka mafuta ndenge nalobaki donc nga natie yango peut-être na kosalela peut-être pe na kosalela na ngai te mais natie yango kaka tokomona kaka étape par étape ndenge nini tokoleka na kosala yango na mafuta oyo soki toza nango besoin donc mbika na nga yango wana biloko nyonso yango yo nde tozomona na présenter yango malamu donc naza na besoin moulinex awa moulinex na nga nakonika mbika na nga na kocha yango na kati na kocha na ba ingrédients oyo na kocha na kati po mbika eza poussière mbika eza non poussière nde tozomona voilà mbika eza ya poussière na kocha yango awa na kocha yango mwa ba biloko ba ingrédients tout ça na kati parce que mbika eza ya mbuma ezwaka tempo ekota mungwa donc na kocha yango na mwa biloko mosusu mike mike na kati na kati wana niki na mélanger yango na kocha matungulu na che matungulu oyo na kati ya mike na kosalela yango na kolamba oyo minene nazotia yango na kati ya moulinex donc babiloko mosusu na kocha yango na kati ya moulinex na mbika ensemble na nika yango comme ça ekota deja mwa saisonnement deja na kati parce que mbika ya mbuma eza pasi po ekota saisonnement donc tokonika yango deja na mwa ba saisonnement na kati tout ça donc voilà et voilà nazocha mbika na nga nazocha mbika na nga nazonika non awa na kati ya moulinex kaka moke parce que moulinex oyo naza nango bamama bapapa esengaka fu kobakisa mai ko nga na mposa kobakisa mai na kati te po ekobebisela nga donc nazocha kaka matungulu na kati nazocha matungulu na kati natie mwa ndembi moke na kati nazocha mwa ndembi moke na kati mwa tomate po enika ngo esalaka mwa mélange hein? Esalaka mwa mélange nazotia tomate na ngai donc bomoni batomate nde nakataki oyo nakataki ya minene yango natie misusu wana mike yango na komélange après donc yango wana nazotia na nika voilà bamama bapapa tokoremarke ke nalongoli yango na moulinex natie yango na nzungu
parce que moulinette n'a rien à ouvrir koloba et c'est ngaka mai donc eniki penzambika ndenge sengite donc ebimisi pena mafuta te et ça lipende lokomo ya makasite donc na tiango na nzungu su pona bana ko fina yango donc na bana ko fina yango na kati ya nzungu parce que na zana libokate ni na libokate na zo salela na longo yango wana na kata moulinex na zana libokate mo ina tout ezate na tiango na nzungu oyo ezape mabete parce que ezana nzungu makasi ezana nzungu ya makasi na zana nzete awa nzete yango yo tozo mona na zo bandaka ko fina kaka malembe malembe soki na moni pe kaka esimbite na kochango susu ne loko mususu kaka po juste pona ezwa forme ya malamu ha. Parce que mbika il faut penza enika mamala malam po esala mbuma ya bien so esali mbuma te eko panzana. Donc voilà ma maman ba papa toujours remarqué que na longo yango na comme na on étape oyo na ki ko joye deux que non na tia yango na planche à découper eza facile po na ko touta na nzete wana eza facile donc voilà na yango wana na nik na touti yango vraiment bien et tout ami kitoko na zo tia mai na nzungu na tia mai na moto na tia na nzungu déjà mai na moto mai fo etoka mungwa ya foko cha mwa mungwa po nakata mai po mai ezala deja na mungwa na kati otango to royo cha mbika na biso mbika ebanda deja kotoka na mungwa na kati ndenge na lobaki na ko hepe konika konika tango na konika biloko fena cha mungwa mena cha kite na cha onka na kati ya mai ezape probleme te donc na minute wana na so continue na kaka ko tuta po ebimisa mwa mafuta. Donc voilà, ba papa, ba maman, tout le monde est bien, il y a des gens qui ont tout à mis mal et tout à mis bien. Maïna nga pe yangoyo etoki. Mai fo etoka makasi penza. Mai so etoki makasi te eko panza mbika. Donc na minute oyo mbika nga yangoyo na kubanda kuzwango pona tiana nzungu. Voilà. Awa sikoyo ekomi moma pona banda kuzwa. Mbika nanga na banda kutia yango na nzungu. Donc na zwilu tunanga. Na zo sala bambu mananga. Batu misusu bazoka balinga yango na maboko. Batu misusu pe batia yonka na lutu boye ozo cha. Nyon seza nanka bambuma. Esonse kakake mbuma ebima. Eza la resi. Donc ba papa ba mama ifo mbika ezwa tan yako tuta. Donc voilà. Tozo mwona ke mbika nanga na katia moto ezo toka malamu. Ingrédients ngapi pembe ni nyonso déjà ça prêt tout nyonso eza bien déjà nettoyé ma camion so eza propre tout nyonso eza vraiment propre awa na za ba jimbo na za na ai nyonso dona so tika non mbika nga etoka vraiment voilà to zongi de retour ba papa ba maman mbika nga mai ekauki. Mai nango ekauki awa funa zo baksa mai lisusu parce que mbika ezwa katon. Mbika ezwa katon. Donc il faut kotika vraiment mbika etoka na kati. Etoka ezwa ton na yango. Ozo mwa kiba esali ba boulou kitoko. Boulou nango pende sali ya kitoko makasi e vimbi. Donc voilà. Na minute oyo mbika ndenge toki na koipi kubanda ko katra ba boulou nanga parce que na mouni bibi minene. Et bien minene na so kata na ngango na katia moto po et permettre pena et bela bien na kati. Donc pendant que na so kata na so mona déjà que mbika na kati ebeli. Donc ebeli na yango na otika yango etoka lisusu etoka penda malamu malamu. Tozo remarquer na kati couleur est changée. Il faut qu'on mona que couleur est changée comme couleur moko na kati na libanda. Donc ça veut dire et comme moment to ko cha ben ingrédient na biso. Voilà. Natika imbika nange toka lisusu ndenge na kataki na zongi awa na yepo na banda kotia ba ingredient na ngai. Na nina tia ba ingredient na ngai tango na ngana tia ba ingredient tozo mona ke imbika na biso penza ebeli malamu malamu. Donc il faut vraiment kotika imbika etoka ebela penza malamu malamu ba papa ba mama. Voilà ba ingredients nanga eza awa biloko onaza nango besoin pona salela na mbika nanga nazo zwa yango nazana ndembi matungulu tomate ya fresh
nazana mbinzo, nazana mbinzo nanga awa, nazana mbisa kukauka nangai, nazana ai nangai, jimbo, donc biloko nanga nyonso oyo, naza kocha yango, waneza fei, nache fei nanga, nazozo biloko nanga nyonso nde tozo mona, nazana matungulu, nazana ndembi, nazana tomate fraîche, nazana cube oya vegetable, tobo sana teke, nachaki deja mungu wanakati ya mai. Sopambisi nanga na kati donc biloko lenge sa deja nettoyer na bongisa ki yango penza ba papa ba mama donc foko nettoyer yango malamu malamu pona ko éviter biloko ezala na mabelete mwambinzo na ngai donc oyeza façon maman MK maman sociale MK ninga lambaka bon ezala na ba ndenge beleto lambaka lelo na sepeli na sala yango model oyo bakisi mwa ai nanga poussière po ekota na mwa mbinzo po mbinzo pe zwa katan po ekota mwa mungwa aya poussière na ko bakisa jimbo bakisa mwa jimbo po ekota bien na kati pe ya mbinzo en sachant que na kati ya mai ya mbika tant to mande ko toksa mai nanu na chaki deja mwa sel na kati na chaki deja mungwa na kati donc na miti oyo ko balusa yango ko mélanger yango malamu malamu ezo tokana ngo dans le calme. Tozo remarqué que biloko vraiment nyon seza déjà mélangé na kobakisa mai. Bakisa mai kotika yango siko etoka et bela yango nyonso ensemble. Donc voilà, biloko na biso yango ba papa ba maman tokoyoko liango na soso kotumba ya kokalinga, tokoyoko liango na makayabu na mbisi pembeni donc choix na yo kaka nyonso oyo lingi hein kotika yango etoka de retour voilà ba papa ba mama tozo mona ndenge mbika na biso vraiment eza kotoka kitoko makasi donc mbika na biso yango yo vraiment ba mbuma nango salami kitoko makasi eza nango kotoka malembe malembe voilà ko balusa yango kaka ko mélanger yango malamu awa na kubakisa na koya kocha mafuta nanga donc mafuta ya mbila na che mafuta nanga mbila parce que na monique moi sauce nanga ezalaki moi pembe bon c'est pe ce qu'on a cha mafuta na che mafuta nanga ya mbila na kobalusa yango donc etoka lisusu etoka penza après tokozonga tokoyeba ndenge ni étape nini ekomi. Voilà, ba papa, ba maman, ya maman sociale MK. Abonnez-vous. Soki nanu osabonate na maman sociale. Abonnez-vous. Ndenge kaka na lobaka e anion source. Maman sociale MK. O ezali YouTube ezaka kate po na kolamba. Makambu ebele, ebele ezoya. Soko zana po sa toko ta video na yo. Eza problème te. Toko kote sa yango. Kontakte biso. Voilà. De retour, wow, oyo penza mbika, na bwaki mwa pilipili po echaka mwa solo, hein? Na changona nzete na onde tozo mona, po kwevite kake eto wokate wokawu, kolesa mwa bana soupe. Voilà, ezo toka kitoko, ezo toka vraiment malamu. Voilà, mbika na biso, yango yo. Ebeli, mbika ebeli. Bon appétit, ba papa na ba maman. Voilà, voilà, recette na biso ya mbika na mbinzo na mbisi ya kokauka ebeli. Kolo apambola biso tokutani mbala ya sima.